Film oyo natalango deja, eh. Acteur akufaka na ebandeli ya film. Oh, borango na sila, ah, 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 deja banazokufa kaka, sauve na nga toke madesu bayoka, madesu bayita, eh, madesu bayita yita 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 ha, madesu bayoka, madesu bayita, eh, madesu badiaka nyoka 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 ha. Film oyo natalango deja, eh. Acteur akufaka na ebandeli ya film. Oh, film yango natalango deja, eh. Mbanda azokufa kaka na sofe na nga toke madesu bayoka, madesu bayita, eh, madesu bayita yita yita yita. Ah, voilà, grande ma joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez, chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons. Ça dépend à l'endroit, à un autre où vous vous retrouvez en ce net moment en train de regarder Vérité News à télévision, cette chaîne qui est dirigée par moi, votre humble serviteur, Dekare Bashi, l'homme de Boya et Makambweza, garçon 1m70, par choc Kingo Mwambe, l'homme de Boya et Makamboza. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement sur Vérité News à télévision afin de ne rien rater, afin de ne rien louper. Parce que ici, on fait toujours l'impossible, on fait toujours le nécessaire de vous tenir compagnie, même s'il y a des combats par-ci, par-là, même si on va le bref. Moi, de Carré Bachir, je fais toujours l'impossible de vous tenir compagnie, de vous dire que ici, chez Vérité officielle, ici, c'est chez nous qui nous dirige. C'est nous qui dirige. C'est nous qui décide, c'est nous qui dirige, c'est nous qui donne des ordres, c'est nous qui parle. Voilà, chose, il faut yoka. Parce que, ah, so lobi boyoka. Eh. Je vous dis un grand merci. Merci à Kinshasa, merci à Brazzaville, merci Paris, merci Autriche, merci partout au monde. Batala Vérité News officielle, Batala de Carré Bachia. Malgré tout, il y a de mal, malgré, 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 malgré. Bref. Moi, Dekaré Bachia, je fais toujours le nécessaire de vous tenir compagnie, de vous dire que je suis Dekaré Bachia. Naza toujours là pour tenir bino compagnie, même si pas que ça, moi, ya makasi, bomoni bras cassé koti, moi, penze bandi na Kisasa, moi, penze bandi, ça va bras cassé, faut bwaka loboko, faut bwaka eloko koto, faut tatu penza loboko koto yo, faut eloko ekota, hein? Par rapport, n'est-ce pas? Alexis Mukensa ndima, Dekaré bwaka eloko ba somo, bwaka eloko police eloko ba makoto epola. Par rapport à moi, il faut pas bras cassé mingi, il faut pas bras cassé, bwaki lipeka, bwaki loboko. Donc voilà, esenga faut zala boye. Boya ye makambo eza. Donc je vous dis un grand merci, abonnez-vous massivement, likez, partagez. Merci à tous les abakouks du monde entier. Pour batala Radio Carré, Bachar bapesanga confiance et fidélité. Malgré tout, malgré, je vous dis un grand merci. Merci à tous les Gaulois, Gauloises, merci à tous les gladiateurs, merci à tous les spiritas, merci à tout le monde, merci à tout le monde. Laissez-nous souhaiter un heureux anniversaire à tout babotama lelo. Joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards de la part de 1m70 des Carré Bachia. Voilà, nos sincères condoléances le plus attristé dans ma famille, tout baza éprouvé, babou va être cher na bango. Au nom de Dekaré Bachia et toutes ces personnalités, on vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Bonne nouvelle, bonne nouvelle, bonne nouvelle. Babi, pas des photos, pas de nouvelles photos annoncées. Babi, son nzambe akosama makito, photo pambolaka. Soki nzambe asomba kitoko, faut kopambolaka ye. Bonne nouvelle à mon ami Dorcas Bolokoko, bonne nouvelle mon ami bon Dorcas Bolokoko. Balobi désormais mama. Eh, Dorcas Bolokoko, mon ami, désormais, maman. Donc, félicitations à toi, mon ami, que bon vent, babi, kozala maman, ça facilité. Eh, kozala jeune fille, non, jeune fille, on a yo moko, ozo mate, ozo kita, ozo komi fille mère. Donc, mutu akoma kada fille mère, akoma na kokanisa ndenge mosusu, akoma ko réfléchir ndenge mosusu, okota ligne bato, oza ndenge mwana bato babota te, s'il vous plaît. Oza ndenge bato babota, bakobota yango, en fait, il faut faire la particularité. Masalanga Dorcas Bolokoko, félicitations à toi, mon ami, je suis trop fier de toi. Tu sais ce qu'on a parlé dans privé, je t'ai dit que je t'aime beaucoup. Toi, tu m'as dit carrément si je t'aime, je te kiffe, je t'aime, moi, je t'aime, mon ami, je t'aime, là. Bienvenue à notre bébé, petit bébé, aïe déjà parmi nous. Aye déjà parmi nous. Donc voilà, merci beaucoup. Nzambe apesi biso nièce ya sika na parmi ba youtubeurs. Totuki kobakisa nièce moko na oyo Dorcas Bolokoko apesi biso na mokili ya Nzambe. Voilà, Dorcas Bolokoko, on t'attend déjà de retour na okozala force et de parce que makambo ya koloba ezali pa première sortie no koleka a na Vérité officielle bongo te, bébé na mokuse. Je te salue de prix quelque part à kotala biso, Dorcas Bolokoko, merci beaucoup. Merci à tout le monde balinga De Carré Bachia. Merci à ma grande famille, merci à celle qu'on appelle Edoué Kabouikou, trois fois star, la maman de bon cœur. Bakoki mpe kokende bango nyonso, bakende na bango mpenza, on s'en fout, on s'en balores, bakende na bango mpenza, mpo ezala bango kabo akoki mpe kokendekende. Mais Edoué Kabouikou, trois fois star, azala kaka. Biso ata tolia te, toza, ata topola, toza, ata tozwi te, toza, ata tozwi ka ndambu, toza. Tolingaka bato sans intérêt, tolingaka bato te mpona intérêt. Biso tolingaka bato sans intérêt, tolingaka bato sans intérêt. Linga moto sans intérêt, kolinga moto te mpona kanyaka, mpo ekosukelo mabe, n'est-ce pas? Boya ye, makambo eza oyo bata masalaka Sandrine na Chitenge, je te salue de prix quelque part. Donc bref, j'allais pas faire le vidéo na salle de membre. Non, lelo nayeli mpenza ya mama likambo, nayeli donc vite fait, naleka nanga. Entre parenthèses, nayaki olala, j'ai reçu un appel, je crois, nayebi te so azalaki, je crois aza mutu non suspect, nazo nini babengaka koloba nini, nazo suspecté, on dirait soit aza famille libota te, aza moko ya bato balingaka bato ya groupe Simba. Mama nga, nkombo na nga De Carré Bashir, mpona ke plus loin babenganga nga mobali ya sango, garçon 1m60, 1m70 plutôt, 1m70 par choc na kingo ekatana, kingo mwambe, naka mpe moluba emo, nakɔtaka mpe nakómaka moswahili, nachangeaka bikomo, nakomi mpe moswahili, navandi mpo naka moluba, me nakómaka mpe moswahili par rapport à kota bapere, nakɔtaka mpe namo nakóma moswahili. Sikoyo baintimidation la grande bongo bandanga wana, komeka te mama. Omoi moto atindaki yo, nga mo De Carré na nayebi koloba, je sais comment naoloba concernant likambo oyeba ma naoloba, nayeba koloba kitoko, nayebi koloba mpenza, kotaloba mpenza, nayebi ke nayeba koloba mpe mana olala mpongi. En plus ambi na se présentaki bongo mpo intimidation elianga ke baoki oporte plainte mpo nasepelisa yo, baki oporte nga plainte. En plus mpona pia wana okanda na olongola video ya baRoger te na chaîne nanga. Siko natala elo baosala nabi na olongola video wana te mpo na kanda, mpona pia okanda na olongola video te, na video moko te ya kosupprimer, na video moko te ya kolongola, ok, na video moko te ya kolongola, na mpe na video moko te ya kobakisa, mpo na nanga mpe boyeko na nanga na posa mpe na gagner confiance à qui que ce soit te. Ici na gagner confiance à Sila, c'est tout. Na pema na lala wana, bango nyonso baluka bagagner na confiance ya Sila. Siko nga avantage kanga isi na gagner confiance ya moto mo balingaka bagagner confiance na ye. Bazala na ye, banéglige, balivra ye, lobango ata Sandrine bazala na ye, me balivraki ye. Biso siko tolokota, biso tozwa ya Sila ma ya na biso. Siko biso ngai neti ngai de kasi nazwa da confiance ya Sila, nasomba da confiance na ye mpo napesa siko elengi, napesa siko osomo. Na video ya olongola te, na excuse osala mutu te. Donc bolamba, bolia bavoice oyo boa nango oyo bobike, oyo nalobaki, oyo nasalaki ya sika eza te, nalobaki yango bien. Mais à titre de rappel, mama, ntango nake De Carré, songo ozwa makambo nga bina na poso ozwa makambo te, nalobela couple baRoger te, nazala na 12 k, na 12 k na boni batalanga, nalobela bango te, nalobela ko nsima te, nalobelaka Sila, me bato batalanga oyo ekokeli nga, bato batalanga na nombre ekokeli nga. Donc je m'en fous, je m'en tape. Na nga na explication osala motu te. Isi nasalaki analyse piau, nalobaki ngo mpe na nko oyo amoni aza na kanda ke parquet ake ofundaki na video, toki osamba na video. Bino bomona parquet oza ya bino moko, bino bomoni ke parquet, bino bomesani sikoyo na parquet. Donc bino bokomi bolali, bolamuki, boki ofunda na parquet, bolali, bolamuki, boki ofunda na parquet. Donc bino bokomi na monopole ya parquet, bino bokomi na monopole ya parquet. Sikoyo bino nde bokomi kodiriger na kati ya parquet. Bongo non, parquet eza ya mutu nyonso, parquet eyokaka mutu nyonso, babomaka mpe bato te na kati ya parquet. Toke kuna, toyokana. Ye alobi jesu, nga mpe nabi tie, alobi jete, moi j'ai appris. Alobi boye, tokende so mpe français, toke mpe na français, bata basango tokoyeba kotiango bien te, tozala baproblème ya baprononciation. Eloba ata Briam Eyamba, ekoke mabe, ekobima kuna na katanga lolemo bien te, fo asalanga na circoncision. Mpo ekozala mabe. E oza mabe peut-être, otya na misapi boye mpenza, opesi mbwambwa boye. Nasalaki analyse piau, nalobaki yango piau. Lokwa yo soki oza fanatique na bango, so mpo oza nani, so mpo oza, nayebi te, oza obenga te bona bacourage si botoma batelefone, bobengi mpenza mu alasa nde baenregistra numéro. Sandre nde baenregistraka te, baenregistraka nde bolasa nde baenregistraka. Naniataka mpe rek so moto abengaka mpe naniatika rek, na enregistre mpe na ye bopeka bande bolasa nde baenregistre. Application ozala ni ya koenregistre alaka mpe. Trop, c'est trop. Bino to bolobela asila, il faut bakanga na oyo de carré ezosakana. Bino afingi nani na audio wana? Nafingi nani? Natangi, nafingi nani? Natangi bakombola yango pion mpo baza baacteur ya groupe Simba. So balobi ke baza bahypocrite, mpo babanga bango, mpo babanga baza nani na mboka oyo. Ayaya, okola distraction ko bofanda no kimia. Natambola na Kisasa nano, nasomba mutuka te, natambola na makolo, natambola na moto. Nayebi eloko te, moto asala eloko aza te. Pour votre information, moto asala eloko aza te. Etala yo toa na Poto na yo, moto ozwi oyo aza na Kisasa, namoni na motu te. Donc lokola namoni mutu te, bosilama, bofanda kimia, botourne na botika distraction. Boke otourne, boke na otourne kuna, boke otourne, s'il te plaît, bofanda kimia. Mama eza basuka, keba na nga mama, keba na nga. Oza mama mokolo, nga mpe na mama nga aza en vie, je respecte beaucoup les mamas. Donc keba na nga, silama, keba na nga. Nazalaka très impoli, na bosana, bosanaka ke nabotama mpe na mama, nakobosana. Donc lokola apa nabosana te, kobenga nga su te, s'il te plaît. Kobenga nonga su te, oyo baintimidation, supprimer video na mega na yo na monoko na yo. Nga mona vandi na kiti, nalobi makambo na nga mpia, j'assume mes propos. Na mpe okandaki ye parki kofunda ministre mpe Constant Mutamba mpe alobaki babifundela mwanza boyi oyo boswani ka boweleli lipa na ko boke parquet, aboyi. Oyo boswani ka boweleli mobali, boke parquet, aboyi. Oyo bafingaki oyo kaka hypocrite te, papa boyi. Donc moni ndeti parquet déjà faux cop la apongi eza basuka. Oke kobenganga su te mpona na video supprime te, na excuse osala mutu mpe te nde navandi awa. Na excuse osala mutu te, naapela mutu te obangisa nga nde naza. Nga naka dekaka, naka mwana Bandal, na natif ya Bandal. Age na nango, age nabotama na Bandal, age na nango, age nasali na Bandal. Donc omeka lokolo yenge baintimidation te mpo eleka te, eleka no nde moto na bakisa biso bayebi nga. Eden, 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 Eden Ngali alobela Ferre, c'est mon ami de l'école, totanga na école moko. Nga baintimidation elekaka te, nga baintimida nga te. Oyo neti te, nga te, nga intimidation eleka no ndeni. Nga mona mwa moluba na botama ano 12e enfant, oleka intimidation no ndeni? Okointimide nga na likambo nini? Na lopangu o, na mutuka o, na nini oyo bata baswahili na nini? Mpo na mona ngo intimide nga te. Donc bosilama na nga, ok, voilà. Tolona makambo oyo nakomona bato ozobenga bo déclaré, loba na likambo oyo balobi o Goma. Goma abaki pardon, akosa leka, ekitaki, emataki, esalaki, ezongisaki. Yaya, yaka yo na parti na omoni nde oyaki déjà na oye deya kolela. Siko yo maso babizengi to mpe nini? Gomez, omoni so babizengi to baimbécile. Nous ne sommes pas des imbéciles, de moi encore des idiots, nous ne sommes pas des idiots, s'il te plaît. Biso tokenda baclasse, ata tokenda baclasse wana ya mitu malamu te, tobanda kokima me tokenda. Bana bayebaka G8 na Ifasiki sera Ifasiki G, ata tobanda kokota G8, mais tobanda kokota mwa classe wana Ifasiki. Yo ozoyesa biso ke pardon osengaki, opesa explication ezaki oyo appel oyo bosolola na Sila. Ntango Sila akomaka Nigeria, andaki kobenga yo, soki soi disant yo ozalaki na mboka mosusu, yango asengaki yo adresse. Yo Gomez, maa mokono mokosa biso. Tovandi na bakiti boye, totie babras cassés par rapport à moi, totie bamandefu na télévision, ezokokosa biso. Bamokoni idée wana okosa, osali montage wana, osala na bel tata bel. Yaka, yaka tata bel, yaka, mpo oza makasi na lokuta, oza makasi na bamontage. Montage wana osala na tata bel, tata bel apesi yo montage wana, oloba makambo wana na TV. Natuni yo question: montage wana ozosala na télévision, tata bel tabino oloba makambo wana, mpo ozozima olobi ke Sila moto abengaki nga na Nigeria, nde nabaki ke naza na déplacement, moyen nabenga ye ezalaki te. Yo bana mokoni, bana mokoni, okoma ovandisa biso mikolo, bokosa biso. Yo ozobanga kaka te ti sikoyo. Gomez, yo ti sikoyo ozoteyama kaka te. Ozokontinue kaka kokosa. Vanda kimia, vanda no esika moko, vanda esika moko, mpona na makambo ya somo kutu, mpona respect kaka ya camarade na nga nde naosilama, mpona respect kaka ya camarade na nga, mpona amitié nakufaka, mpona amitié nga Décarré. Nzambe bashia, nakufa victime mpona amitié. Camarade na Kevin Belanga, napesa mbote ye, makambo na oloba ka mpona camarade na Kevin Belanga. Camarade akosi miniature likambo yango. Camarade na Kevin aosilamisa so Kevin. Tala Gomez, vano esika moko, tika koleka leka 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 boye lokwa moseleke te bakati ye mokila. S'il te plaît, kolekaleka te, vano esika moko. Yo ozovandisa biso na te, vondimisa biso likambo eza lokuta. Sila kobengo na Niger parce que yo tuna nini na Nigeria yo yaka no namoni oyo azoloba nde ezokóma te, ozoyoka yango bien te. Nabia yo na Nigeria, omoni oyo courant eza te, nasala émission siko sans courant, moi libanda, chaleur na otoka boye. Oyo kisasa ti na matano lumière mpana maka ngwa lokola bandi pati. Nabi yo ozovandisa biso oyo na biso ke esila benga yo na Nigeria. Pesanga film oyo jouaka, oyo elobisaka bato bavandi, basali oyo baanalyse na kisasa. Yo soki nakeno couple, nakeno bien mpona sepelisa soit disant bandeko no ya groupe Simba oyo bamona exploit na ona pia okanda Jérémi. Tane Jérémi, tane Jean Abike Gomez anani nga nasomba mega na nga mpona kotala Gomez na film nini. Fio azanga expression fia faciale, fio azanga baémotion. Yo émotion nini opesa na théâtre? Yo leki Cardozo mille esprit, yo leki Michu Membele na émotion, yo leki Naomi Lokwa na kitoko to na baémotion. Yo omoni film obina yo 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 omoni film ana te, omoni film asana sila na bwaki mokolo atie ayesi ko film eske sans make-up, montage wana ozongo osala montage osala wana nani nani apesi oyo idée ya montage wana esali te? Bafilm ebele akomaka ya Nollywood, bongo osala, bongo osangana, bolingi osangana bosala montage te. Montage yango ezwi te, s'il te plaît, ezwi te, ebongi te bebe. Montage na bino mpenza ko ezwi nango te, esimbi te. Moto akomaki film so eza mopesha mopesha. Soki oyo na meza kokoma bafilm ya lokuta akomaka wana, soki ye nakomaki yango, moto adirigeaki scène ezalaki belle. Boyebisaki Décarré, garçon 1 mètre 70, alobi esimbi te. Bochange formule, bochange formule. Pourquoi? Parce que yo ti ozwaki likanisi ya kokoma, ya koposte, ya koposte bablague, koposte bapapa Elombe, koposte bagrâce. Je suis désolé na photo moko moto opostaki blague na réseaux sociaux: "Je suis désolé mayayus." Otongi ye nanu, obenge yaya na mosusu, nazocomprendre yaya na mosusu akimi ati azobengabenga nga, azonga tuna mpo ani baye tourne awa na ye na mwa baye na moko ya tourisme. Kotourne na Niger eza pamba te, ezala nango ntsaka te, fo bayeba non. Yo moko otongi nanu, otonga mokili, otonga na Yesu, omitonga na ovi na yo mpa Simeon. Nayoka vosana na seki nga bi o amitonga, abi amitonga. Yo ntango balaki obwaka ngunda, yo yela biso vérité, obwaka ngunda na dossier nini? Obwaka likambo yango bebe eyaka yo ngunda, obwaka, kobwaka ngunda na dossier nini? Obwaka ngunda na dossier nini? Yebisa so vérité, obwaka ngunda na dossier nini? Yaki 43 to yaki deux fois deux fois? Babe ozwa 10 ans, yo ozwa 10 ans na dossier nini? Bebe, za clair, bebe, za clair. Yo moko ozala clair na yo moko. Bwaka ngunda na mokanda nini? Ozwa mokanda nini oyo epesa yo 10 ans? Okosa mokili, mais conscience no okosa te. Okosa motu, okosa conscience no te. Yo ti ozoyela biso baimpression na réseaux sociaux ke ngai mayayus, mayayus wana, mayayus wana, mayayus wana. Ti opostaki mayayus, ti opostaki mayayus, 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 mayaya, je suis désolé, désolé. Osengaki black ya likambo nini? Osengaki black désolé likambo nini? Osengaki Mobutu la pardon likambo nini, eh? Osengaki Mobutu mpo akoma, ah, Mobutu mpe te, ah, normal kaka black, ah, yaya Mobutu likambo nini? Black osengaki pardon likambo nini? Yo fo pia biso raison valable ya kokosa baéchappatoire. Oleki na baémission, okosa baéchappatoire na te, ya no échappatoire lokuta. Bebe, okosi, otata omikosa na yo moko. Likambo nene boye. Hey, tuka oyo ekosata kamala mwa azala France aminanga dekare tuna na bango balobaka nini sur nkombo na o baloba nini ate ah, sika te nyonso nde bayoka deja ah, makasi te, aza makasi te, bebe makasi eza te. Nazoluka makasi, me makasi ezoya te na likambo yango. Normal kaka, bebe. Yo ti ozwaki monopole, bebe. Yo ti ozwaki monopole ya koya koposte black line, ligne ya mwindu. Leki ya yaya babebi, kopesha nani? Pesha keto, ozopesha keto. Tala, bomeka te, bosilama mpona makambo. Fona na dossier ya black, fona beta nosiko pembe ya naosoza vraie version so na libona na télévision te. Black nani? Black, oexcuse nga, mams, oexcuse nga mpona nazoza na source séparation ya Black na Sila. Bayebisi nga vraie version. Oh yeah. Nazwi vraie version ya likambo. Yaya, nazwi vraie version ya likambo ya dossier yango, bebe. Revenons à notre mouton. Yo fo nazo explication so postaki Black. Désolé, mayaya, osenge no pardon. Après na nsima na soki bakosaki, soki mpe yaya egomagoma etali biso, on n'est pas dedans. Omona mama na bino, on n'est pas dedans. Na baganda alobi na émission nasalaki, otonga na Simeon, otonga na Simeon te. Biso toza na biso kuna te mpona pio kanda e toa na biso kuna makasi nde te. Lambalia, tokoya te. Yo loko oza mwasi tembe, ozosala na mokili mobimba. Yela biso bavoice ya Simeon mpe atonga Sila. Yo mo olobi Simeon aza obi osalisa Simeon lisumu sans le savoir. Oyebi osalisa Simeon lisumu sans le savoir. Yo okenda kotinda Simeon agenele yo, tandis que yo ozoki kobwaka ngunda na dossier ya ki 43. Bebe, yo soki kobwaka ngunda na dossier ki 43, soki kosambisa Simeon, akende kosambela Simeon gene eloko batelemela baboya na mokili, okenda kobwakela yango ngunda. Bébé, yaka, on va bien s'amuser, on va bien s'amuser ici. Tokosakana bien na dossier, tokobaluka bien na potopoto. Nayesa bino, eza terrain na biso. Moto aleka na loyenge te. Les macaques de vos communicateurs ana nyonso balobelaka bino wana, moto akoka terrain te. Oza terrain na biso, on maîtrise ça bien que vous, on maîtrise ça mieux que vous, bébé. Pema, yo kota nsima ya baprière, nsima yo asambela baprière, yo kende kobwakele ngunda na dossier wana. Yo yobwaka ngunda, yo faut pesa explication ya ngunda oyo obwaka. Pesa biso explication ya ngunda oyo obwaka. Fille, yo ngunda nde obwakaka, obwaka ngunda na dossier nini? Dossier obwakelaka ngunda eza dossier approprié? Eza dossier oyo Nzambe akosepela nango? Yaya, fana kimia, silamako, fana kimia, silama, silama mpenza. Moni koma kosilama, faut silama mpenza na vrai sens. Yo faut silama, yo faut silama. En plus, eh, sila ko na bien yo mpe on dirait franchement na me mutunu ekoti fourmi ti ozovanda, ozokosa ekiri nde banda okosa ekirino wana ya basimeon. Okosa ekirino wana basimeon, ekiri osalaka basimeon, badebora, okosa ye bango. Yo na Nigeria, ndape oka somo mokie. Yo na Nigeria, yebisanga mo garçon nini aza célèbre papa. Tolongola na Walter, tolongoli mpe na ba ejubuki te. Nani oyo kutu nani oyo obina ebebi ya mokuse wana ozwa ebebi yo na Walter wana oza na bango? Yebisanga 5 personnes na Nigeria oyo barenommé, oyo bazwa na Netflix, oyo oswa na bango. Adibi natanga na kombo na natanga kombo ya bien, natanga na kombo ya garçon wana oyo aposte oyo ya Nigeria, oyo ntango omonaka yo napela somo olenga boye. Garçon bamemaka oyaka na ndako, oyebi nde oza chimie. Kombo ne nani? Yango na kombo nini? Natinanga foto. Otaka babeta mwa bakola miniature bien. Eh, yeyo koma koyoka mpe makasi ya kombo oyo. Ah, Goma Goma, ah, Goma Goma, yo fo silama nani? Goma garçon aza nani? Adima Somadina. Yebaka Adima Somadina, oyebaka ye Somadina nani? Alakisa yo Somadina, yebisa biso nani alakisa yo Somadina. Ake plus loin. Zante, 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 soki Zanter, soki Zanter, Zanter, yebaka Zanter bana kimia na place oluka ose justifie, na place oluki oganye sur confiance ya Black te. Black s'abandonne yo na ye mo mpe. Black yebi ke ana droit ka fa abandonne yo, parce que lokwa Black anga asepelisaka mokili, mokili emonaka boza en bon terme. Yango banoki efeli manini, parce que mpona tina pionoka na mama yo yaka yo ti ozwaki monopole kobenga faki yo bafundela plainte na parquet. Yo omonaki te ntango Gomez azomanke Sila? Gomez asisi komanke Sila, Black azwi aposte ye, asoutenir bétise na ye. A te, tokanga na ebele na dossier oyo, seki bakokanga biso ebele, mais soki tozongisa su prison Makala, toki kotondisa prison Makala biso nyonso. Fo bakanga biso ebele mpo toye ebele na dossier oyo. Po akuta Gomez amanke Sila respect, amankake Sila jusqu'à preuve du contraire, amankake Sila, amankaka Sila barespect. Moto akangisi ata aza ya diaspora, bamakake ya bakona bango nyonso balaki saso, basala baanalyse, bamakaka bakonte oyo basala baanalyse aya bayaka baloba mpona Sila ndenge akangisa bango. Siko eyaka problème mona dossier kokangisa na ngambo ya bato ya Sila, emona da faux débat. Oyebi pourquoi eba faux débat? Pourquoi? Parce que bakanga da bato ebele kota Sila, babima, bazonga, baada bao normal, baotambolaka na Kisasa. O Mura atambolaka nani, Yagola atambolaka, batendresse batambolaka, bamisle oyo batambolaka, bakanga bato, bato nyonso oyo bakanga na dossier oyo batambolaka na bango, babima mpe batambolaka. Simeon, le plus beau du groupe Simba, Simeon Musindondo, le plus beau du groupe Simba. Juste après du contraire, Simeon aza na groupe Simba. Ya bongo tolobi. En tant que baleki ya Sila, en tant que baleki ya Sila, en tant que baleki ya président Elombe. En tant que bana président, singa mwana président Elombe, petit. Simeon aza na groupe Simba, moto alongoli na groupe Simba te. Nalongoli mutu te, bana likolo ntina suka. Onga nani, onga na baposte na bino nyonso bwana ngo wana. Simeon na groupe Simba, le plus beau du groupe, le roi Giscard Zanotti à l'époque. Simeon, le plus beau du groupe Simba. Simeon Musindondo, l'architecte intelligent. Simeon, si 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 si. Mais Simeon, par rapport à Basila, Basila eke bien, hein Sandrine, par rapport à Basisi, Simeon Sila, eh bébé, omona ndeni si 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 mama e, tu m'as promis l'amour, tu m'as trahi, gentil elenge na motema. Si si mama ye, tu m'as promis l'amour, tu m'as trahi, si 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 si. Azalaki locataire, faute ya l'amour oyo. Biso na moi ezala boye, mwa motu emataka, oka mwa moi, mais ozomata kaka. Eh. Simeon, le plus beau du groupe Simba, moto akolongolela groupe Simba aza pe te. Siko yo mama de makake, yaka ozwi ka balle perdue. Alekasi, limbisa, pardon, esi nabimisi yango. Yo mama de makake, yaka eza mbano asukela na baintimidation salité ono, baintimidation salité wana boyelanga yango te, mpo tosamba na bavideo, tosamba mpenza na bavideo. Aba oui papa, nalobaki mamana nyonso oui ya bongo. Ata bakokosa awa na parquet, mais bayebi bamona eza ya solo. Ata bakokosa na parquet, basomaka bajoue na hypocrisie na bamesana. Tokosa mokili mobima, na baconscience na biso tokosa yango te. Papa juge nani elo mwana oloba kaka bokatelanga so bokatelanga combien, mais tokokosa mokili mobimba. Bango bayemba, nalobi eza ya solo, nakosa bato na bino ya so. En plus mpe na efasaki video te, video eza na chaîne. Ouais, mais comment? Mais moni naosangisa makambo, eh? Makambo ezosangana par rapport à moi, motu ese chauffe, nazofana yaka makambo esangana 2 2 3 4 5. Emo nazwi koto, nasimbi, emo nazongi koto, emo nakangisi koto. Yo tika osekisaka. Nazotambola sa moi wana, nzoto ezomenasaka, nzoto eza komeneseke, nzoto eza komeneseke. Film oh. Namata bino eh. Namata bino mpenza eh. Nga mpe namataka toke film oyo natalango déjà eh. Acteur akufaka na ebandeli ya fi oh, toke madesu bayoka, madesu bayita, madesu bayita yita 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 ha ah, madesu bayoka, madesu bayita, toke madesu bayita yita na madesu banyia bakalinga. Tala yo yo na bien, batoto Manyema, batoto Manyema bayebi elenge madesu banyi, madesu bakalinga, babwaki ngombe neti mpona kaposo aliaka ngulu, batie sauce blanche, batie wana loso na riz parfumé na mena wana makofi aka makofi ezwaka na Kisasa na moi. Ah, normal kaka intimidation eleka te, s'il te plaît, pas d'intimidation. Goma goma, yebisa Simeon le plus beau du groupe, Simeon le plus beau du groupe akobwakela. Obwaka ngunda na dossier nini? Obwaka ngunda na dossier nini? Mpo na dossier obwakela ngunda nde tokoyeba. Mpo Simeon asambela sambela butu mobimba mpo alukelo mokanda ozwa wana. Na mokanda oyo ozwa wana, na place obengisa Simeon jeune na Nigeria, yo soki obengisa Black akende kohumilie nation, nakende kojouer na bayebebi yo na baojukuke ojukuke ahumilie Black. Black azoreprésente nation na bathéâtre nyonso. Black asalaka ata banda kojouer ne malonga te, mais tomona bathéâtre asala mpo Black ajouer ne malonga te. Normal, normal, film obe normal ya bandali kaka. Ah, kamini kolobisaka mimi moi makasi boye. Ah. Ah. Bakaka bana mata bango awa na mata bino awa, bokanga kande tokana kolela ya Goma goma. Simeo, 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 eh, Simeo olelisa la championne toko ayala ngai Aisha Okoko awa network place moninga asalaka Bols, Claude Bols, voilà, mongo de lix, c'est ça non? Toujours moninga fo mena mpe babwakaka eloko moko koto par rapport babwakaka eloko moko loboko, loboko ezonga eloko ti fana mabe muye naka muye ndambu fana muye mpenza mpana amuye na ndenge ya systématique, c'est bon muye, mais ndenge ya koto ya fa eloko evandama boye epola makoto ya babokola eloko ya awa toka boponi ya gauche wapi, gauche wapi, droite, ah, wapi, gauche, droite, bopona moko na gauche wana, droite yango. Ah, tokana koleleli yoka kolela oyo tiaka normal kaka. Ah, babiso bakotala mwa bahumanisme, babiso badeka bakotala mwa bahumanisme, babomoto eza mamona oloba boyebi so babomoto oyaki te, mais sina boyebi, boyebi, boyebi neti nga déjà nga bamona bolekaki na nga deya nga de kake nga mpena je m'en fous là na kuna te. Eh, baloba nyonso baloba basunga, je m'en fous hein, je suis pas là, naza kuna te. Naza 1 mètre 70, naza par choc, naza na kingo mwambe, naza na baroquet de Paris, naza na madame Roquet de Paris, naza madame de Roquet de Paris, naza na Edwige Jikabuku trois fois star, naza bato mwa mingi mwa nde bato baza ebele. S'il te plaît, évitez, évitons, évitons, évitons. E tosolola mpe ebele na moninga yango alela nanu, lela na ndambu to clôturer mission bon. Yose nalandi yoko yaya, loba na puta nsima yose nasali yo likambo, loba yaya. Nsima yo bato ezaka mwana mondeko boye te, bato ezaka mwana moninga boye te. Nsima yo nasali yo nini? Yo moko oza wana na conscience na yo. Nasali yo nini? Loba, loba, nasali yo nini? Pourquoi otrahir nga ntina liboyo? Nsima yo pourquoi osala? Osalaka boye, wakoiposeka boye, yo olelisinga. Ate bebe folela, bebe folela. Yo napesaki yo confiance yaya, wani kosalaka boye, bezi naluka yango boye te, ezalaka koluka ngo na boya moninga te. Ah, si ade mwana nzete. Namoni atya na Bluetooth po toyoka bien, atoyoka bien te, atya na pelisa na Bluetooth. Si ade mwana nzete. Bluetooth connection. Bluetooth connection. Bluetooth connection. Bluetooth connection. Yango wana ekoti. Oh. Bluetooth oyo na chargeaka yango butu butu. Oh. Yo nde na chargeaka Bluetooth oyo eza matière. Wapi? Wapi yango? Nazo combattre video. Ata olobi comme oloba boye boye, c'est bon. Il faisait comme ça pourquoi? Nsima yo loba nasali yo likambo yaya, loba nasali yo likambo. Nsima yo, nsima yo, yo ozala camarade nanga koleka décor te, ozala camarade nanga koleka Rachel Nzita te. Nsima yo, asali yo nini yaya? En tout ça, tu veux gagner quoi? Akwea na kufa osepela? Nsima yo, Naomi Bofele. Oyo kolela Gomez ezwaka, kolela no mpenza ezwaka. Yo kolela te, oza elombe. Yo elombe ya elombe alela te, elombe asedaka volant te, elombaka première cabine. Yo mo yo mpe na bajene babenga yango mpenza, benga yango nini, moto na première cabine. Yo mpenza omemaka wagon oyo kolela te yaya. Yo elombe makasi bongo, yo fi obwaka mokanda, yo bwaka barelation, yo bwaka baojubuke baobina te, yo kolela te. Bebe, yoka miyoka. Pele akojuge yo. Comprendre, omoni komba place ezowuta na, omoni place komba ezowuta na Nigeria. Babe bakanisaki ata na eloko moko yaya. Nsima yo obelisa ndeko na yo, nga nasunga yo. Nsima yo okufela, natindela yo bato baya kotala yo, basunga yo. Nsima yo elamba nango lata ata 1 dollar na Ape ndeti sila apesa chance bojouer, elaka bongo bebe, ekendaka bongo. L'ingratitude de ce monde, il faut être ingrat dans la vie, il faut ozalaka ingrat. L'ingratitude, c'est, il faut ozalaka ingrat dans la vie. Kozala ingratitude, c'est normal, il faut ozalaka ingrat. Oh, ingratitude, Simeon mpenza, Simeon le plus beau ingrat, désormais Simeon le plus beau du groupe. Oh yaya, tomonaki Simeon, tomonaki Simeon te mwana. Oh, c'est bon, bon, bon. Mais soki mposa baseka mwa tatu mwa toba matoi, c'est bon, akosa liya bawumu ye. Dollar nanga olia yaya, nasali eloko te, nasali eloko te. Acominga ekuto, acominga mokonga nyonso, mpona nini? Nano bofela kojuge yo. Nsima yo olobaka asali. Nzambe yango azalaka ya bino moko. Nzambe yango azalaka orphelin yango ya bino moko. Baorphelin bato mosusu, Nzambe azalaka te, azalaka orphelin bato nyonso oyo azotambola na bosemo na kobanga Nzambe. Orphelin yango tyanga ya yo moko te, ya biso nyonso bebe. Ezali ya likambo, loba na yo tosolola te, loba na yo totonga te, loba oza mosantu na Ekendaka kaka bongo, kotonga ekendaka deux personnes. Yo olobi, nga mpe nalobi, tokende yango bongo, ekendaka bongo. Après tunisa, totunisani makambo so makasi, obeti nga, so nga na makasi nabeti yo, so tomona te, tobaluki na sa mabele, bapupoli, batie bougie si bougie esila. Oyo yaya ongo okende yango nde. Tonamisa Nzambe. Nsima yo tala mokili ase, nsima yo okofuta. Nsima yo tosolola nini te ndeko na nga? Nsima yo nakatisa mai oyebi, nsima yo nakotika yo oyebi, nsima yo nazokende osamba sambela mpona. Obwakaka ngunda na dossier nini? Mpo babi dossier yaki deux fois deux fois eyaki elo, obwakela ngunda ya solo to ya solo te? Nazotunoka question. Il paraît obwakaki ngunda na likambo yaki deux fois deux fois, na likambo yaki 43, likambo na mungo, na likambo na scène, ya solo to ya solo te? Ya ozwa kiti, zwa kiti mposo ndenge na audio, audio yango ezawa. Place oke moto akondisa oke okaka obwaka ngunda bobebana. Moto akondisa oke obwaka ngunda bobebana. Oyebi. Silama eh? Silama mama makambo ezokota. Mpo na motema mabe te besi nabengi ta esi to bengi ta imida nayebisa bo makambo wana. Mpo na naotalo na mosika. Bebe silama. Toyoka na voice ya kolela eh, tozonga lobi.